Eh, nabenga no mwana okala fort. Eh, akipaka ata mama na ye te bano. Bana poto kaka boye. Afeza azwi da mobali ti. Eh, azwi mobali abwakisi mama na ye. Bana poto franchement. Yana tika ata na kina ye te mpo nini naya na ye awa. Sia. Vielleicht wird mich aber die Trauer zu etwas noch Tollerem inspirieren. Weißt du noch die Collage von mir zum Trost wegen Katrina? Mhm. Das hast du verbockt, das weißt du. Sag mal, ist das der legendäre Pilaf, von dem du uns immer vorschwärmst? Meine Mutter. Ach, deine Mutter. Ja, warte, warte. Ich will nicht rangehen. Doch. Mwana na ngai. Eh. Hein? Boni. Ah, sango te mama Efrakata, oza bien. Eh. Eza bien mwana nga kaka yo mpenza depuis obwakisa mama na yo ezalaka mpenza. Hein? Obi bapasi na bapasi na mona mpo na yo na longola na kin wana ba souffrance na ye na poto okipa ata mama no te. Ah mama teko, ah oyebi kasi ba vie ya awa ya Allemagne ezalaka ba problème non? Na si ozwi olingi mondele te parce que nga nalinga mondele moko na tungola na purifier ya kima nga. Ah, yo moko oyebi bisika motema etombe mama. Mwana nga wana bolingo te misu nde ekomi. Oza wapi? Oza wapi yango boye ko? Oui. Ami ya ero moi makasi boza pa ami. Ami wana ami ya nde nini wana? Ah, moi moko oyebi kaka ami ko. Ah, nakomona ami yango kasi lakisanga mpe namona ami yango te. Ah, mama, siko La, oh, ekomi ya problème boye nde lakisaka ami yango. Aloba lingala te j'espère. Ah, yo mpo ozolakisa so lingala to tonga ye ndeni. Hein? Nga lingala mwa totonga ba mindele. Oh, azoyoka? Oh, yo mpe babombaka mama na yo. Siko so na ngai nafinga na ofinga nde. Mama, ta charge kutu ndenge esila. Mais ofinge na nini? Ah, yo moyebi mindele bapesaka nga kanda parce nalinga moko na purifia ye mpenza ko na tungola ye akima nga. Hein? Te ye aza bongo te mama, ye aza bongo te. Ye aza mpenza ata soki moso omoni ye soki oyebi ye olinga ye. Ya solo, lakisa nga namona ye atako. Napesa ata mbote. Tala, oza mama na ngai, mama Efrakata, ya tala. Ah. Ah, bonjour maman Efrakata. Bonjour. Ah, est-ce qu'on a le bamno nino? Français, lingala, anglais, english? Oui, ata lingala maman, hein? Eh, oloba pe lingala? Ah oui maman, lingala pona chérie nanga quoi. Encore wana nayebi ete atomba bolingo mabe amipesaka ye so amipesi esili. Mama tika oyokisa nga soni ko. Ah. Ma fille, kombo nani o papa? Bon, kombo na nga faux mundele. Eh. Ya solo? Oui, voilà. Na très enchanté. Ah, merci, ça m'a plaisir. Au lycée déjà fumbwa? Mais oui, eh mkoa na lamela ke fumbwa moko. Oh. Kitoko na mbinzo, mbinzo penza alela mbinzo. Yo na moni munoko supu quoi, ya mbinzo ebele. Eh? Papa boni tala mwana nga faut zala bien papa. So ngi to swana te. Batiela nga mwana nga bien. OK. OK maman, merci, merci. Parce que so osali ba buzoba linette na kotumbo yango. Nga nalinga buzoba te na mwana nga. Moi nga ndaza santé eh. Ba jete na mwana nga, tiela mwana nga. Bo bakoko na nga baza. Boboti na nte. Eh mama, nasilisa nanu classe boza pressé pressé boye po nini? Profita mama ozwaka da mokanda. Omoni bakimaki mpo na bongo mpo oza pressé pressé boye ah. Profita kozwa mokanda mwana ngai. Eh mokanda ekoma pasi hein. Mama bazoyokoko bazoyoko. Mama. Oh. Aloba pena ya bien bien penda. Jusqu'au totonga ndenge. Oh, ya solo na olesi déjà solo hein. Olesi na ba pilipili. So ayokaka nyonso amolia da nyonso. Ah, mwana ngai. Esali nga plaisir namoni bino. Hein? Kasi ay, alobaka te. Hein? Namoni timide. Nalobaka mama. En tout cas, nayoki deya que hein, fumbwa na yo na binzo wana eza eza mystique penza. Eh, ye kasi ko ba. Donc kala mingi te il faut toya, hein, tokolia pa na yo. Ah. Eh, ah ba vitesse mbongo kuna lieta olia fumbwa na nga. Hein? Apesi nga mbongo. Nayebisi déjà, il faut landela na biso aofuta nyonso, akokoma lettre wana, tokende yango ya malembe. Ah, yebisa nga nalinga nali na lettre na nga naosenge voiture, hein? Est ce que ayebi papa opesa voiture, oyebi? Voiture? Ouais, eh. Ah maman, nga na étudiant, na mbongo te. Eh, mwana ngai mpe kolinga so étudiant, étudiant bazala na mbongo. Tokabola bourse na combien de personnes, hein? Soki asilisi wana, baministre bazoleka. Chéri, oki olingi nanga étudiant, tolia bourse combien de personnes? Ah. Siko etika na combien d'année po atisa classe no? Etikali combien? Kaka 3 mois. Omoni, mama? Ah, ça va, 3 mois, ça va. Mais ngai na okipe te ke étudiant na ye, na kosenga dot na ngai nde na tosengaka, eh? Ebo etali nga ntongo olambelaki bafumbwa na sembo longo, nayebaki oza mondele. Oh. Akimi na ndeko na ya pembe, ayepa na opoele, ayebi ti aolanda lokolo, eh? Talaka bino, me nasepeli mpena, namoni bino, nasepeli, hein? Papa, nga nazozela oka na dot. Mama, tozoya, tozoya, toya ata mosusu na semaine, hein? 2 semaines, oui, tozoya, toprépare, toya mama, tozoprépare. Boya, yelanga fo mundele wana, yelanga ye mpenza, yelanga ye avec plaisir, hein? Merci, nasepeli makasi komona yo, vraiment très enchanté. Et voilà, tokoya kala mingi te. Wana choix te, papa, foya oza na choix te, foya. Eh, eh, mama, yelanga ombia wana mpenza, parce que nazosanti mikusa likolo te na nzoto, eh? To naosukola mwa mokusa. Yelanga ombia, eh? Yelanga ombia. Naozela yango ebele mpenza. Pesi bino babisous, napesi bino babisous. Mama, boyela, yelanga fo mondele wana, nazozela, surtout ye mpenza. Ma fille. Ciao. Aza na komamba babokilo pe te, yo mpe susu, ah.